bana mama bozali eh famille libota boni bino kuna nzambe a pambola bino bongo anga ba jika chou ba jika fan ba jika love ba jika family and sister boni pe bino kuna nzambe a pambola bino wa bino zaki mondial international mokili mobimba makuta mama ba fera ba net la paparazzi de la presse autre m'a dit bo solo na YouTube bana mama kola la kola moka bana mama kolala kola mukatozoka audio moko ya kafu bandeko ezopesa passe na motema balobi ke motema esuka peni ni mayele sila bana mama boza kaskoche branche simonte na jika bebe amour tv makambo ezali makam ni to mimeli bino lelo bandeko ezoko yinda kula na mboka bahiho balobi ya kojinda pe ya kojinda mama oyo bino bolo baka mujakina bande kwa mujakina lobi toyoki kaka batinde linga morso eh mama jika kota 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 nde kona nga mura de la presse que je sali en passant balobi kota kuna e mura koti na zayi na tante na yoko tana retard na yoko yoka bakate linga ka parti bo yobi ka bato to travera na bango bande ko babiso na kati ya YouTube balinga te to rate ata mwa eloko mura mokie ba fungole ba mama jika tala bande kwa musha kina ba tele mi balobi trop c'est trop is too much eleki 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 musha kina za yaya na bango bozo ka audio musha kina za yaya na bango o bango ba respectaka musha kina za yaya na bango mwasi ya mondele Mujaki na sunga ka famille na bango za na babingambe basi pe mibali o ba to saka mujaki na bango mo balobi oleto zela Olga Kabela bimi na nzungu yani ko bima na nzungu te biso moko to lekana na deliverance nga bina ndenge nini ba mama jika yoka mama jika yoka ba biso moko to zo lekana na deliverance mujaki na trop c'est trop hein yende ko na biso wana oh mouja ki na pousa na pembe na ye mama ya bala chine ye ka muto sa bima e pa za moyibi a belela ke héritier wata moyibi po na chenette muto asali sa ye balobi mama to so comprendre te Olga yo za na nyonga Olga ya 1000 euros mais yo zo lela ya yo a 150 donc longola ka na 1000 euros na moins 150 te tika li combien 850 kutu niongo te ateke liyebilo abilo ki ye azana droa ya kwa kel dominasyon babi mama jika dominasyon ezana plafon eleki na plafon so ki to sali kako chozo te toko lela nga bibo ko lela nandenge ni nabi mama jika yo si omona mutu do sabi maepana ye ye bakake balobi so ki wata ana ando futele bandaku ando futele makamyose ma bima mo yibi ya chenet ye muta bima pamba te na chantage Misisia bima moyibi monene. Alobi Olga Kabelo mutu afutele banda kuba garantie. Abima nini? Olga Kabelo abima. Jalouse pe moyibi ya 150 euros. Aussi longtemps baron bazana 850. Mama, Kofi abima na bosambulu. Batia chenet ine kakaboy. O a escroqué ce qui peut être toyebite. Abi lelo lisusu ya na biso mu Jacquina, wa ba Jacqui. Moi na ya Bruxelles, moi na ya Bella. Mu Jacquina pa bimi moyibi ya valise bandeko. Mu Jacquina bimi moyibi ya valise. Ba lobi mu Jacquina bimi moyibi munene ya valise pe mayele suka. Mouja ki na bimi mo yibi ya valise. Balobi, tango bazo sala ba déménagement. Valise mo kweza ki na sope na ba wolo e, sope na ba palata e. Yango na tout nanon na pasa, 22 000 ba kotize ki so ki feng ma kamalu kuto to zo yoka. 22 000 yo ba ote ko kotize po na ba kado ya mwana. E ko ki ko futa nda kote? 22 000 euros. Hey, mwa bata ba zero e. Mwa bi bata ba zero. Na koza na 20 euros na poche, ba tuni koza na komena bakisi 0 moko ekomi 10, na bakisi ekomi 2000. Ba toa ba 0 biso to benga abangu. Ata na 10 euros, oroyo kakaka te, na na 10 euros te. Na na 10 euros te, na na 100 euros. Ba mba bakisa akaba 0,
bataba million banduku et sali famille ba maja ki pasi balobi ke nini maja ke ke doko yiba ye mutazaki Salomon na salo maja ke azako lala wana azako ronfle ba ngozi na kata salo allo ba nini mama jaki a yibi e valise ke ne reçoit valise na yo bongo pesa ba nyongonyo so defa kwa kula nani bongo to cha audio balobi pesa ba nyongonyo so defa mu jakina ba nyongwa mu jakina fo ezonga mama ba binde kwa mwasi nde defa o mama makambo ezoko bima kuna bisote mama ba binde kwa mwasi nde defa o a defa tala te mutu nyoso tukaka sombela nga kabela nga defisa nga salanga boy salanga boy salanga boy me ye oya ye mama soko lia ki loso pana ye o bibisa ata yo sombela ba saki ya loso bozo yo kaya ata yo sombela e na muna ba mungra eh ba mungra ingratitude ko mungretina me ona oyo koyo esa nga mate ka poli poli un poli poli na zondi mate donc nga na sombela o carton soso nga na lieka lipeka soso pano zo banga boy o lieka lipeka soso do yo lala ke pano nga na salon o zai salomone ou salomo mais mukoloka nga na oye pano ona lambeli o kaka poto salo plaisir na bimi boy ba mama poto tika boyo kaka de boy esengo po ba mama ki sasa basa makambote ba mama poto na sali bino bolina wa mutu zwa bizu sala bango kaka bongo po ba kemba ba kima sala bango kaka bongo sala bango oko préférer ko tu papa ya bana na yo lo ba sala yo mabe po bibali baza mabe oko préférer papa ba no pesa location familiale te mais ozo jigolo boko kote na ndako ba no pesa ba location familiale oyo bana oyo abota te to boite mobali ya ko décret ba location familiale te mais to lobi kaka ke soki papa za problème o sali sa papa ndako te mais mukoloko lokota moi jigolo moko boy oyo ko to a mukolo na ye o komo sombele biloko o somme même papa ba no ta memo na poto en tout cas to réfléchir to yo kana no dio et bon on a simato kwa kula ba bande kwa majaki ba telemi balobi te Olga bimi biso ndeto bima na pungo te ngabi Olga pa bimi te azaka akutekita Mategeta. Olga kaka, nalingaka mama saloti. Nalingaka mama wane. Olga, te akutude to zabo to ebite soza mama to za mama te. Ate kuto zengi mama, moza ba malik ba makulu tuti. Lita mwenye kakamika, nalingaka mama saloti. Olga, za mugra, mugra vesa. Olga, on a une plainte, on a porté. Ça reste à désirer. Question mark. Ça reste à désirer. Ouais. En tout cas, on a confiance à Olga. On a pensé ma capacité. On a sens qu'il y a un peu de la macambo. Mais, on a un essentiel à Bimi. Olga, on a un peu de l'eau à souk. Moutou a tika ma belle na ye. Na téléphone à moubali non. Tam sou mobali no pasa beta savon hein ba mama to yebite makama mu kinindenge e kende la ka tam sou mobali no sa beta savon allez en tout cas mama ka musinga yo ka mama tindela biso papa ya kozong a ya kozwa mbo na bulu nini ba tindela bino poapoa tinda poapoa ale kananda ku borate na kutinda mabele na telefone après batinda poapoa ate Olga tilelo soki yo zona bakaka je di respect Olga ande kona biso me ke ba pena mo abatu ya YouTube to za mo bungula mo na ka pe mo batu babaluki wana ka esa façon o yebisela po monike batu ya YouTube ko nega yozo kende la ngaka likolomoshi okende bo tanto plito okeyi boye ozongi boye zunguluka kaka tango bako nyonga yo
Pobino, Olga Bosa Moka Bajar et Nabata, c'est la famille. Bazo kote la yon lobby yon koka kaka, c'est la famille. Toboite batuba zongana, toboite batuba zala bien. Mais yebaka tango zosa la c'est la famille wana, yebaka pe batuba kote la kyo. Oko bomano peka moto na kalme, vwe no kaka nye moto senini e bomani. Tike la biso ba makelelo ya c'est la famille. Yangonde batuba oboya. Ofandi, oh, c'est la famille. Batuba tika li kidiba. Batuba tika li kidiba. Makamona nde bate bele ba oboya. Makamona nde bate bele ba oboya. Bande wakala mingi te sans plus tarder to kino kote na msoba wojo. To yo kandano wojo mongo to kwa kula sima. Bo simba penza bo kebi awa po awa ne mayele place esuka. Miteme esuka mayele esuka nde awa. Bo yo kabilo mko eh. Bandeko na suka tikali na bombe en plus au botate po mutayebi secret wana na mukoloze mekoya kikaka mujakina bandeko vous avez ngali ça ce qui tozi makamune mabebela makamu mabebela eh ce qui ngali ça bazui mama alobi okino ko benga ya jake okino ko tourner carton na yo e bandi ndenge nini okino ko benga mujakino okino ko tourner carton na okende ko zwa carton na yo kuna musano ko bisatu miyibi balemba yo en plus au botate eh a katimba la moko mukenda mais to yebite siko ndeko na biso murashu soka sa zui numéro na ye numéro o bano so benga limeron azui limeron na ye numéro. Donc, nde tokoya koyeba esanga ekokota mubulu mambu masobele makambo epanzani ekozala nde bombe yango batu bazoloba zemieza likambu ya zemieza likambu na ze ezongi lisusu
ne kwa muja kina ndenge nini ayeba ki ke carton ata ba yeba wanga ni ndenge nini ayebi ke ba telefone ki batuna ki carton muja kina soki bokasi muja kina ama yele te muja kina pe mwana Belgique muja kina zape mama Belgique ase avandi pe na ye mwa mingi ase azua pe mwa banini na ye oyebi ke muja kina za grand pire ser ya nani ya Manuela kitoko ngamu kona mune ba ona Manuela kitoko ko na lobai ka eza poli poli na mune ka ke ba kreyele ye Manuela kitoko buno ka Manuela kitoko tika ka guerre te ya ta pemi mukia ba ndiko sambela pemi tango akozonga yeba ke muja kina ti sa ba relation na Manuela kitoko a assura o babenga barrière na ye muja kina assura barrière boye bagate muja kina capable ya kotia 2000 euros 3000 euros en jeu ba sasi pe ba sendi tourne ko na mo ko komi na sombele na suka na bisanga na mo ko jangwe komi mabe na mo ko jangwe komi mabe muja kina on dirait a komi na so Moussa qui nous dirait a préparé déjà ba missile ba obi ba yana eh po na fête moke zaki wapi na Belgique awa na fête na bazayi na ba matongé na mona ba tamatongé belé na ba yé mobali ya Moussa kina na mona ki ba yé na Manuela kitoko wane zayi message ba passa ki message ba bi sokyo meki toko yelo Terminator Mama, makambo ezande ya konginda. Makambo yango balobi mbuma nyama oyo a detruza lidesu a uta akana kata lidesu bande. Mutako sabino te. Mutali banda tenda ko beta. Ako beta mbolina ba toyo, toyo, toyo ako largue ba misile mutali banda te. Mutuka uti na lidesu. Ah! Lelo ko kabara isa pinja na te po baza bato ba uti na kata boîte. Bande ko boza calme. Nde ko lokwa zulinga ko changer te etalie. Po ba misile za ozoka kuna basi ba baya yo, ba pesie message. Obosani, obenga mu Jacques na po tourner ba carton na yo wana. Musala no kaka yo ba pesa ka yo. Do ba yimba bise, ba saki nyoso bando kumisa. Mu Jacques na pesa nga saki, mu Jacques na pesa. Do biloko nyoso ba pesa ko yo mona rangote. Important kaka. Ba chose eza important kaka o yo zala kanango. Donc, baza ba genre ya bato, a koza ne lamba 1 euro. Me yo si koza ne lamba 50 euro mona yote. Ye ka 1 euro na ye eleki ya bino. Pourquoi? Parce que bino mon bopesa ki makasi wana. Na kitiasa tika la ko sala ngote batu ba telemele ka ba ninga generation na ba fifi siwa, ba nani, ba algolangi, ba nani, batu ba tele makaba bi awate. Awo kende la biso boite. Mais bino ba mama poto. Lo kwa to ebite ngungini ne swa ka bino e. Lo kwa to ebite machine nini ezalaka, modeli nini bino bo fonksionaka. Bino bondima. Bino bondima bu zoberi. Bondima bo investir place moko boye. Oye kosa, bino bonduka ki sepelas. Bonduka ki keto tia mbongo. Na mutu moko oyo akosomba ne mibali. Topeki saka bino tibiso ba jalouse. Ba muswambaye. Etali bino la nini. Soki bazo tiele mbo. Baza ba na mboka. Baza ba peuple de Dieu. Bato ba kangi captive. Ma solo ko bima bande onanga bo zelati ya bangange ko bima ti ya bangange ko bima yo ngam na okino lukela ko banganga pokanga ba chino na kisto zale mama e ko bima surtout mu Jacques na ninga sa largue bwe ba ko calmer enan po ba lukele pe puissance makasi ko leka ndi ba sala ki Olga tour al boso ba saisir ye après ba largue ye mama na oki audio o e pesinga somo pasi pe mawa mwebi audio nini Ojo mama zo kosa mwana osika. Mama zo bake na ebi kote na tie mbongo te. Eh? Na ebi kote na tie mbongo te. Ezaka na babilamba wana. Na kuzonga lenzi na luka moko na moko. Mwana zo seka. Mwana zo seka. Doki mwana obeta maboko victoire.
na kwisi mama oyo na se bande ko wana na olobelango mingi awate toke na la joie de vivre na décortiquer le bino bo comprendre loko nini leka ki wana na kosenga mbongo simba bokebi ba mama eloko kaka to yeli lelo wa mujakina Mouja kina komo luka bima na mutambu bandeko. Est-ce que mouja kina kubima? Mouja kina largue po ba pesi message. Ba lobi ke karton. Ozo benga pe mouja kina po senga e karton. Message leki. Donc, tant ba telefona ra moutou, ba zaka ba tu mi bale. Siko ndenge nini mutamisa to ebi ke o telefona ki mouja kino tu na e karton no eza wapi. Question mark. Se ke mouja kina pa baya. Bande ko mouja kina ba telemi. Balobi pungu wana mouja kina pe cette fois-ci abima. A finga mimingi sutu mouja kina. Sutu nga muko na muna ki mouja kina. Bilo bande ko mouja kina obo ya. Mouja kina kenda ti na France ba kocha embeli. Na ba mama mususu swa disan ya ba hihon. Po ba kene nanda kwa mama Kongo. Po ba kene na adresa mama Kongo. Bongo so mama Kongo wasa kita ba nyuche kilikolo. Ba bimisi ne Manuela sala ki ba tie bango ba mbeli. Mouja kina bina nga kufa. Po bo tala degra ba mama. Mouja kina longo la makolo na ye kwatulu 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 kwatulu. A kenda nanda kwa mama Kongo. Mouja kina. Baza ki so ki 5, 6. Ko kende violation a domicile. Bako kepe ko tse bango milangi. Bako kepe ko tse bango kanif mouja kina lali wana kufi. Boso mouna ba riske. Do ba mama ya anjo wana ba yanke. Bake penda, eyule zwaye buma, eyule. Ba mama. Nga kuno ke eyule te. Bino boso kende eyule. Ba leki yo ba landi biso bako kende eyule te. Ba mama wana ba kenda. Baso benga pe tokomi. Bwana bokisa bino nyoso wana bwana buza mama Kongo. Bwana lokolo buza mama Kongo. Ate. En tout cas, ba mama poto bokomisinga na sombele pe na pesi bino bravo. Ba mama kitasa bangone bakokufa pona libala. Bino pe na poto même chose, mais bino bolekisi dose bolekela mungwa. En tout cas na pesi bino bravo. Na ebite avant ba sala mo o kombo buzoba soki ba zwa kina no bino ba tali bino nde ba bimisi mo wana tam subino za kolo marque buzoba ba mama botiki banda kuna bino boke kwatulu boke ti na Paris bolongwe pe Belgique boke ti na Paris ba mama ba yanke boke kuna na ndaba mama Congo boke sani so bozwa ili kambo. Ba mama bravo. Bon la ki si biso de quoi vous êtes capable. Loko la pe na poto a batu wako la kate. Ah bande koto yebite. Question na biso tuni bwe. Est-ce que mouja kina kobima na pungu to akobima te? Est-ce que so ki ndeko na biso a fingi mouja kina. Manuela ki toko petit na yako bima to akobima te. Bande kobo oki ojo. Non comment. Si koto lo bini gere zo ya to e zo ya te. Mama Jacquina asa prepare ba ubi. Ba ubi, ba yana. Ha, ba minduki, to ba bombe. A vous les claviers. Bon, moni de ni boyoki ojo ba na mama.